message mpo na couple mbelenga cloudiya suka na tresi mbelenga pro lambinioe mesage oyo ezali mpo na bino eza kaka toujours baze na réconciliatio oyo bosali bino nyonso équipe nationale ná na bachene ndenge kaka makambo ebandaki to ndenge makambo ezalaki kaka na kongo yango wana réconciliatio oyo esepelisi biso nyonso esepelisi bato ebele bien sir ngai nalela rando mende pepe nasepelaka nango yango nayekaka nasolola na, na, na bino mesage ya réconciliation couple mbelenge boyoka ngai bote bapapa bamama bandeko bote barando na barandonete bote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te bote bajeune-garson na ba jeune fille bote bana mike na babebe bote bast anoirit st-eres st ingrid kabongo bandeko antoukas ezali likambo ya kokamwa te soki bozokamwa wana ezali bino alor awa nazali kaka kosolola na couple mbelenge alor nakanisa bozali koyoka ngai treci na glori da suka félicitation dabord na ndenge ya kozala na volonté ya kosala réconciliatio pamba te mpo na kondima kosala réconciliatio ezalaka po zala na volonte liboso epui bino bozali na oyoya bino chaine elenge ya congo oyo bisika makambo ebele au moins 90% il y a Makambo tali, équipe nationale et le cas alors bozali parmi équipe nationale bozali chaîne oyo et pesa qui makambo une équipe nationale pays équipe nationale et pesa qui makambo na et Chene oyabino alors na leader nango biso nyoso toyabi mokondi la baronne oyo p a zone problème problème nabino nyos le loyo réconciliation en tout cas Tracy melenge na claudia souka bino nayebi ke bozali vraima na nkanda ya karine mokonzi te bozalaki na kanda sikoyo nayebi te soki esili to esili te mai eloko nayebi bozali na pozitio toujours ya selfdéfense eza nango mabe te kozala na pozitio ya selfdéfense pamba te karine mokonzi nandimi te akotake bino mai eza bien eza kaka sécirité alor likambo ngai na ye koloba wa ezali mpo na kosɛnga bino merci ndenge borekonsilie mpe na koloba na bino bóluka moye bóbenda juvenale kibala ndenge bozalaka na ye tout le temps mpe ndenge bobendaka ye aluka moye ye mpe aya ko rékonsilie pamba te namoni foto na ye te elakisi arékonsilie te naza mpe naduteke arekonsilie sikoyo eza te mpo juvenale kibala aza na kanda ndewana te tresy mbelenga loba na nga okokobenda ye akoya glodi ya nsuka olobi nini nayoki likambo nga naza nango mpe na motuo eza wana akibala nakanisa bosololaki na ye i oui, azosala makambo naye ndengolobie akibala nde azokanisa soki ayepa ari moonzi soki bareconcilie ye maambo naye ebebi nawata aaolobago wl lodi ya suka tresy mbelenga bino boyebi ndenge bo boconvenkraka juvnal kibala bosala to boconveinkre ye ke soki aye na réconciliation pa carine mokonzi eza kaka réconciliatio ye aza na ye toujor na wata karin mokonzi akomona yango mabe te bino mpe bakomona yango mabe te bato tu oyo barékoncilie bakomona yango mabe te don abanga na ye teke sokak wana bóluka moi ya kosolola na ye pamba te trecy na cloudi boyebi ndenge bozwaka ye boyebi ndenge bozwaki ye mpo aya na elingi ya kongo boyebi ndenge botindaki ye mpo akende kofilme super tala ya karine mokonzi boyebi ndenge bosololaki mpo te atosa karine mokonzi akota na groupe alor givenade kibala entouka bokoki koloba na ye pamba te givenade kibala soki asali réconciliatio na karine mokonzi li lisusu wata aza musicien, eza mabe te bazozala la na ye me karine mokonzi aza ikon azali motu oyo mama youtube youtube yango wana oyo esali jivenale kibala akoma na poto jivenale kibala super talent, ya karine mokonzi yango moto esalaki ye ayebana cheni oyo ya bino yango moto esalaki ye azwa musala pote te apusana kuna mai givenale kibala asala deja na chaîne mosusu juvenal kibala avandaki na ndako glodida nsuka motu akendaki ozwa ye aya na ye mpa na bino bino bozwi ye botye na karine mokonzi karine mokonzi apesi ye pouvwr ya tonto bapesaki ye droat ya kobɛta mbata alor juvenal kibala akómaki tontɔ mpenza ya batɔnto yango e wana mpe ayaki potɔ etánke tonto memi na bagana bisika lekaki na basenegal bisika lekaki

ya kolakisa givenad kibala alanda nzela oyo bino bozoloba na ye mpamba te banda bobanda kolakisa ye nzela alanda nzela yango mpe ekende kitoko soki aza lelo na wata ayeba yango bie wata soki akangami ne makasi mpo icone moko azali karine mokonzi yango wana wata antuka nandimi te akobaye soki abaye nayebi te mei givenal kibala ayebi yango bie ayebi yango bie makambo oyo t belenge ná lodidasuka bokoloba na ye bokotya e na libulu te yango wana azalaka fidele na bino yango arespektaka bino en plus aza mwana mayele ayebi bie eloko bino bolobaka nyonso boloba ekende bie yango wana boluka mye bosolola naye pe po oniae réconciliatio na ye se sala makala arin pesa bandago sikoyo bino nde bofaire comprendre ye trecy na claudile ya suka akokozala nde mpe na positio ya défense ya self défense ndenge bino koza wana eza problème te mais réconciliation eza nécessaire réconciliation elobi mpe teke babando zala na carin arin aza na carriere professionnele na ye chantise akobimisa bom akobeta baplayback akosala bagag aza wana

libiaandgenabisisklyorsoki nalobi yango nabimisi ndambo asekelyamoonzi eza kaka mponafaire comprendre yo iibala azali nécese mpo na mosala na ye mpona nyonso ye asalaka azala nalao azala na pe azala na kmia naaimoonzi eza mpenza éebonoooeano wanateybnga Bo yebisa jivenali kibala bo bende matoite bo yebisa la sirienyoso bo tchemwa quelque bou la fufu kwanga bo vandi bo zolia en famille na kanisa ako comprende moi bien e lokonini to zali koloba na si awa bo tika la malamu e chao Bonjour fident au nom de 3 Bonjour bonsoir balandinyonso ya elengi combat. Congolaise TV Bon, t'es belé, belé, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes en train de faire TV vraiment Bonjour, bonsoir, on a abonné à Combat Congolaise TV Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un bandit Bonjour à mon boss, c'est Jupek Yama Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, c'est Balobi, Jupek Yama

e hey, jp kiama le bose de bos napesi dabord bonjour tobbamboti ebele na mabose jmp kiama wana nakozangisa oo te don nakoki koleka te sana napesa mabose jp kiama bose de bos Et belé, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et l'ingé TV. Vraiment, bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa, n'y a pas de congolais TV. Bonjour à mon boss, on a ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, c'est suis Kiam. Je salue mon poste, Balobi, boss de boss, il va le